Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Y a pas de deal. Vous savez que n'oubliez pas que elengi na biso TV. Jericho Betox. Tiens, l'inene. Salut na bandeko nyonso bozo na biso à travers internet partout dans le monde entier. Sika bozali na ba bureau, na ba night club, na ba salon de coiffure lokola, salon de coiffure oyo à Claude Kiba na Canada, na Montréal, na pesi mbote sika bazo na partout na chaîne na bino elengi na biso TV, elengi na biso TV na isa bino bo s'abonner ndenge kaka masolo ezo salama pour na pesa bino ba news et puis na ba chaîne mususu partenaire Africa Telema TV et puis ya boss ngala et puis na pesi parou image oyo ndeko ya Vincent Toulouse oyo azo aider na caméra tala kaka musaleza musale dimanche faut te pesa bino quand même actualité musicale pour ba musicien bazo beta makasi na mboka oyo bazo beta makasi ba ebele baza na ba voyage yango to sali moi carnet na biso moko to pesa mbote makasi to pesa plutôt ba news ya ba musicien nyonso oyo bazo évoluer makasi pour musique na biso batu bazo ba kitaki mais nzo rande kitaki te comprendre biso ba petit ba ole kana vraiment on est à Kinshasa toza précisément na Kitambo esika oyo mabele ya président Fiston Saïsai on a pesi mbote et puis la bandeli na ko pesa mbote na général des Faro mon général des Faro vie ba petit ebele ba vieux ebele ba damanga pe fona damenga pe fona zo forme fona ko mapembanga alors en actualité musicale na biso afato bandango to ko banana na ba mbote vraiment makasi na ba ekirimo ko ba petit na ngamo ko ba Jericho Betox to za na simana yo Chacha Mystère Limboko na pession mbote et puis na bossa inte José Dibinga Taïga et puis Dieudonné Dibinga donc bango wana ba simbi Jericho Betox et puis Stani Tangadia na pesi no bambote. Alors actualité musicale les anini Jibem Piana Aza na Afrique du Sud na Djobour akobeta lelo na Johannesburg juste na Continental na salle na bango wana Jibem Piana na ba poulet na tout bakobeta concert lelo et puis na pesi mbala moko master na ngai po na chaque orchestre na ba master Jidol aza chanteur pa ya Jibem Piana vraiment en Afrique du Sud et puis baza na tournée bazo beta ba concert toke na Weranson na na bandundu na équipe mobimba wana pesi petit mopao Christian Ozil oyo atineli nga message oyo depuis bandundu Weranson na bandundu na orchestre mobimba ba beta concert na stade ya bandundu donc Igwe de la Forêt a évolué quand même dans l'orchestre et puis na Kofi Olomide toujours va tourner à Outaki déjà qu'on beta va tourner et belé qui reçoit signaler déjà dans Facebook va beta va tourner belé va kendaki Nairobi va kendaki Benin bazaza toujours en mouvement musique na so o azo ba ke musique na so izo kufa eza archi faux pour tous autres la ba Trans TV au monde appelle ba musique ba congolais so bete belé ezo bundisa ba petit wana ba Nigeria wana ba yuma moko boyebi musique ya Congo zo évoluer makasi Fali Ipupa R Marabioche Mobutu de la musique congolaise yé aza toujours ngomba aza likolo makasi ba voyage belé orchestre nezali et puis bazo répéter ka chez pour tous na deux orchestres na Congo répéter ka chez bango eza Fali Ipupa et puis Fabrigaz maestro o peut répéter ka chez na ma campagne Fali Ipupa toujours azo matamakasi tous na kabose bulembi ya kobia na tila bino ba photo pour luka ba preuve na région kuna botala ba photo kabose bulembi na vie na aide général des Faro ayambie maboko kufungwa na orchestre na mobimba na moni ba Obama animateur Obama oya uto bini sabiso awa na ya kulembula Obama za na Kenya na général des Faro vient na ngama tumona ti lelo sa pesi la raté et puis na moni pisha moni siko tanto ba ba musicien musu ya mitema malom bazali amemi pisha oya za attaché de presse et puis aza chroniqueur na avis du public amemi ake asala musala na ye kuna na Kenya et puis na moni Tracy na Glody Diasuka ba région de bango ba utaki par Turquie Dubaï ba la région de bango na Kenya kuna bazana général des Faro et puis Ebo Alote azo continuer toujours ba répétition na siège na ye na Kabamba Rwanda na Kini Malebo sika mama Malio somba répétaka ya Freddy et sika répétaka wana na juste là pour que nous retard la répétition ya Ebo Alote ezoleka kitoko na Kabamba Robino Mundibu avec Sonopis Oyabimisi jouer les ballons
jouer les ballons et ça mystique et ça danger mais il y a robot ça été Robino Mundibu azana Kinshasa te azana est azoké pour na ba concert a remettre lelo ba sinalenga toujours lelo a remettre concert na est wana et ça bien makasi avec borna ya bimisi jouer les ballons et so il y a déjà dans moto à danger mais c'est une petite actualité mais c'est pour national le baie national actif face Jerry Kobetox désormais a commis naie fou de Koffi Olomide par uzwanga bien na komi fou de Koffi Olomide o meki na Koffi Olomide na kofingo makasi o meki na fali pour pas mobutu de la musique congolaise na kofingo makasi pour baninga msupe ba koma batacher des presse ba musiciens mukile kufaki mukile pe tele maté désormais Jerry Kobetox fou de Koffi Olomide et Fali Poupa pour bangonde bazo ça la fierté de la musique congolaise Koffi Olomide a sali trop na mboka après Rochero Taboulé c'est Koffi Olomide ça n'engage que moi. Et nous avons 20 albums. Et puis à voyager à Pamba. Et puis dans les pays, nous avons besoin de complexe à sa modèle. Il faut que nous ayons et puis nous avons l'équipe de base de la presse au Jerry Kobetox à Salingamo, nous avons capitaine Cynthia Ligodi Pembeni, Yasmine Ngoloba et puis Bakissa Soumilor Nzumba Métis Noir. On a ce que c'est équipe nationale, équipe de base de la presse. Équipe de base de la presse. Donc qu'est-ce qu'on a petit nanga mochodo de la presse. Darling Love, capitaine Clarisse Plasma, Ozili Sunani, petit nanga Ballon d'Or, Ozili sous petit nanga Bakissa Misikoyo, Champagne Masangatalo. Bolo bela ba petit wana mike wana ba ser na bino basi basala kala ba utiliser ba ngotro na presse kaka koloba loba. Parce qu'on a l'obéla équipe nationale. Bon ben nga pour nani. René Abi, bon ben nga équipe nationale pour aller. On a une équipe nationale pour vous sans idéologie, sans impact. Et puis bino bana basi bo ba mibali bo ba toro. Boza pemeni ya mwana mwasa zo konza bino ba mibali. René Abi na tangi komono kene na CD oyo na justice to kosamba ngam na tangi komono René Abi oza toro, oza yuma parce que mabundi Qatar azo konza yo. Ngaska Tara Jerry pena garçon mukebo ya libomote ya Slim moi ça konzanga et puis je suis artiste et comédien bien formé dans la semaine elo na na sala Yamado film Yamado na ko botala on a nombre de vies et puis nas artiste et comédien par hasard je suis bien formé par Modero Totokani patron ya scénario ya Mboko yo ngam na lobisa na ngachi moi piston ça c'est patron ya ba comédien na mbongo Modero c'est pas patron ya ba artiste et comédien ya scénario. Si on a des appels à Mabundi Kata, point. Paro, on a des appels à Mabundi Kata. Et puis, on a petite sœur, on a Darling Love. Oh, aïe, Léopard. Baba Yuma dit, Baba sans idéologie. On sait qui singa, on a Léopard. René Abiri. On a Yuma. Et puis, les quelque chose, maman na Yuma. Yo finga mocho de la presse Yonan. On a finga oppose au gaz. Petit mon boboye internet par hasard. Moi, j'ai 6 ans à l'internet. Et puis ceux qui aiment ça parce que bino bosimba bakisi nga na sambela nzambe ya likolo na se na boya ki papi ki vendende na boya na pesa sima na za job na mwana nga liboso Aisha Bampeledi on a pesi mbote na Brazzaville azo bac kala mingi te asana 17 ans est-ce que job na mwana 17 Yami balé Grady bébé Grady autrement dit Alves pour na linga Rajin Alves fort joueur à Barcelone wana azana Barcelone on a pesi Indoina. Comme ça, défi ça momino mon na PC makam. Azwazemi comme ça futu ka kina PD te ba yuma morobo. Nazo rappeler bino kaka ki bato bozo tout monanga Jerry Kobetox désormais comme na ceinture et ba petit morobo so meki ba ko démarrer bino makasi à part mochodo de la presse na équipe de base de la presse to moni Chacha Oyo aza toujours permet na Jerry Kobetox Chacha Limboko José Dibinga Dieudonné Dibinga, Taïga, Stani, Kangodia, Stani Kangodia. Donc, ma pétition, on ça la Jerry Kobetox. J'espère qu'il n'y a pas une actualité. Actualité, c'est là. Mais là, on a dit qu'il y a un Kabango, un Léopard, un Léopard, ou un Kardashian, un Mickey, Internet, il y a un Kofinga, des Aramabe, tout est éduqué, tout. Pour bien nous ça groupe il y a presse Léopard de la presse c'est ça on a dit Léopard au ebeta ya bali avec Junior Kabananga marina ça émission mais bato na solo kaba ba komisa message bien te Junior Kabananga ngana yo
l'équipe nationale te ngana yo na MK tango ba teki yo bimi biter na IPFKIL te ba kana komba okosha lelo ba yuma oyo ba ibe na komba junior ka bananga ayimba cha abeta tolo mabundi Qatar alo ba pe o junior ka bananga na lata numéro 6 et puis moi ça ba bien na lingo fingo te manike suli manike na lingo fingo te yo ba oti no finga Jericho Betox hein et puis finga Gloire Roland point. Oui, par hasard na internet, c'est mec qui n'a eu qui s'injure à lui. Qui s'injure à Moussouba, qui a pas de problème. Yo, au moins, c'est même les balles au Tchèque na internet. Parce que t'as un arme finga motutu. A finga héritier, a finga ferré, a finga onani, a finga yo moi si artiste au bout de l'artiste bana, on m'a finga bana. Parce que ba ko aider on est na bana. Moi no yo na pe ba benganya la team wat. So ça. On a sa famille abatu ya mbongo. Famille batambo. Nga Jericho Betox na famille batambo te mais na batambo poto oyo balinganga makasi bandeko na ngai balinganga makasi tio muluba cher Francis et puis Charlie Adjanga artiste musicien oyo azaki kitoko parce que yo asko mutambo makasi suwa pesa nga mutu makasi yeyo Freddy Chibango wako etu mashi wa mumenu angata bakuta utekela mwana enu mu Western Freddy Chibango Agetrad et puis Mama Rimbuyamba la patronne sponsor émission oyo après ça bamote belé oui par une bosani actualité mususu Macintosh Bill Clinton azokende Kenya enfin Bill Clinton azokende Kenya na orchestre nae mais ba auto sinalenge lo moko awa pa Chirac nous lendo le qui a général de fa le binanga gérer tout maintenant li solo oui que ba orchestre belé kabwa na Kenya ba orchestre belé kabwa na Kenya kabo se bulendo ko umela te na Kenya mais mi ba ba moni de Kenya zongi ça va rapide il fait des fois après ça va vite là rapide parce que Kenya pour nous quitter orchestre kabwana au Kenya Macintosh be a okende Kenya parce que Kenya na pe Macintosh Bill Clinton ko umela te na orchestre na yo parce que umeli orchestre au kabwana donc c'est un peu ça actualité te mate pe ça ngwana j'espère que actualité sili mais so Fabugaz na bina actualité n'était batune ba place na bangai Guinée azala Guinée bangi mais so Fabugaz azala bangi ba auto sinalenga papa pour to pesa actualité ya bato ba komeli biso leti na part ya JB masananga auto komelanga chanteur azakuna Gido la komeli ngai pa Werason masananga akomeli ngai Christian Ose akomeli ngana mwana côté na biso basele mona kitambo mikolo azo yemba na maison mère makasi na moni pe azana banu a voyager na Werason leki ya fila basele leki ya gabana basele pas bango ya ngwana kuna liboso donc c'est un peu ça la pesi actualité nous surtout ceux qui na biso wana pour continuer toujours kolanda Jericho Betox c'est votre humble serviteur moi na mobalo amenda raboter te botan des république botika ko finga nga jeune oyo azo bana micro oyo ase longi mabena kana nga botete bote botika la bataille gabadie de dibinga bote botika la petit nango ba za la pepe et puis yo les questions finga matika songo obia mo histoire matika songo yo na yo lukayo yo mto pesa ba petit msou gaz ba finga matika songo elonga ba bébé na internet en biso to yaka yo les questions yo oui bien ça rana chéri comme Betox oui bien ça rana chéri et puis chéri vient na yo posa yo moza petit malgré moi ma petite na mike bo simbi wana ba journaliste internet ba sans impact sans idéologie tu li kasa na lolemo obeyi moi ça pour toi tindelo $4000 après na sema sutuki tindele mutombo ndeni ok na domination you madi toza la capitaine na mochodo de la presse malgré ba fingi bango pe na moni wana Clarisse Plasma donc azawana to pese quand même un mot toza na kini le kana papa le kana yo Clarisse Plasma mochodo de la presse boni bien Jericho Betox nalinga banana ko pesa moto linga makasi grâce mbizi la sexy po babiyo musano ka ko la grâce mbizi la sexy na kotele makasi po ata na bundi na kombo na tinda mo wa misa bilo wa papa mba ba bazani loti to yebani bien donc yo pour l'action opposition pour ngape na uto lancer na la 6 opposition dans un mutu ya intel oui mutu nyonso na poto partout dans le monde mutu nyonso talanga ba fan nga ba ebike Plasma azara mupandi ya grâce mbizi la sexy Plasma za mupanza grâce mise la sexy mais ngasko lelo na lobi na komi fude Koffi Olomide o fingi Koffi Olomide na ko démarrer makasi po na moni ba muzobe comme les 4 siko le ketcho chrétien bino yo pe ozaki na mwa makambo bande ko sala tikana mo chodo de la presse en tant que capitaine mais ba benga ba bi mo chodo nani le ketcho fingi bino abibo za sans impact boza sans idéologie Léopard nde makambo René abi raconte na Léopard ye le ketcho azaka nani na ebi ekuta sana
Moi na momo internet a pembe boye. Internet so tali okataka kwa moi si maza moi mobile. Ah! Oh! Moi na popia chuki. Moi popia chuki ça va kota lemba kunati. Te alonga lemba on akoma na komina ki. Ah c'est normal fa ki malemba po longa eza ba lemba tenga botami na lemba na lenda. Akoza moi lemba te ba lemba. École Mokengeli. Oui, ba lemba ba sa éduquer na façon ya éducation ya olorote ya baba o to benga éducation diffuse. Ba mochodo ba finga ba te mais so fingi mochodo na finga po nga kutna bela sina kufa kala. Na loaka mtaso mela cercueil, mtolue corbillard, na mtaso mela ba na nécropole po na boyina kunda mana kitambo ba kunda mutu likolo na nga charge. Oh. Sikoyo les gars bibo ça sans idéologie, Léopard ne makambu, Léopard ne danger et puis René Abiro bosola ne bien, à bigo to gérer comme ça ya Léopard. René Abir li boma na oki. René Abir li boma na o moni bino. Non ba ma boma te ko bana na capitaine na ze lo côté. Ngana ya mabe na internet na ya olukela mabe na internet mais na ya mabe na internet. Na ya impoli na internet, na ya na makasi na ngana internet, na ya na nyonso na internet nde na zaboui. Et ate ko fona meladi amba pona le kata ba tanga micro liboso ba tanga caméra na ndiko lo ba tenga ka folie ya bandakala. Mutu nyonso tuli mutu lo Patrick Dinganga ebinga très bien. Ayebi ke mwana wana liboma yo mona mibenga liboma de la presse. Donc on a liboma ya makasi c'est ça route fona melatibo so fona senga te fona meladi amba et senga te fona kota ba bloko bokota kana donc le ketu na biso kieba moi ba guerre na salité wana bo sala on a bateau bo mesana sana bon so koti mochodo tata la ngana akena sa mabele le ketu na lukola mukolo moko mali komina kin mama na nga mona komina kin akoli na komina kin ya awa okima komina kin okeva na nsele keba na ona mochodo de la presse na opekisa bino bazoba nyonso o ba toucher mochodo po bazwa gaz bazwa ba base na internet na ono sila na bino moko bo kieba po ngamo de sur le terrain or okosa na bomona kin matanga mala coste bo beta mutu bo beta ba mona kin ndenge Darling Love a beta ki mutu na matanga pe amema ki place moko te ni na souci po to meme na souciat o moni ba colonel na ba général bino boganga kana nga azana bango ya mura ya solo penza ya bakatange o ebeta lingala te so kosa ninga apia ba konzi bo mona mochodo de la presse mne makambu et puis commune Kine za mabele na nga commune Kine depuis zolo wakaka prince Kasavu bwana ti kota veni di marché eza yanga maxelo mobe matika songa muninga na oti matika songa muninga ta ba ninga na ba vie na bino bosala ba jona teke bokwe pa mo amasi mo boye avant ya noti na yo keso malitungulu yo koma na wenzara isomba ndembi Leti René Abiri akomi porte-parole ya mobali ya Karine Mokonzi wa musicien na sans impact sans idéologie ayemba ne kutu bien te. Donc ngakutu René Abiri po na yo ki non tesika fingi no chodo parce que fingi mo chodo ko mona ngai ba place to so ke no bomba no yebi ke ngana yebi oyebi donc ata ba finga na bango e ana ngo ba guerre na biso buzoba na biso to nimango nga mwana nga ko za chronifiant to te na kotangi se classe o za la magistrat ou soit avocate a ko za la buzoba o te po eza buzoba o faut musala o je ko beto c'est musala mo benga na be ngo musala bata maboma donc bonge na biso ba clarisse de to sto doka mutukala po na campus o za ki na esprit donc kosa na kutu tenga na za amateur te ko meka kutu peti boso kosa ni okuta nango boso ko bunda beto bunda makasi so to bundi tango comme ya létal en tout cas comme on a ba létal na nga penza pona za ka fier na ko za létal Nicolo yo fait rekola lo baki so to finga na makambo to ko tsa lété zate to finga na bongo to kene bo makambo fu na pe muninga la justice zate Clarisse Plasma moteur de la presse babi bolali pe mo muke tolalité na zola kata ba préparation talaka nga mona zala kité ba kote mo bazoba mo ba nyongololo mo wala moteur de la presse za groupe mo peut-être nga mona na mo comme mona nga boye te mo na nga te ke o dem so na sala émission mbeto leli o boye boyete moteur de la presse ezana fo za na mutu bako leka na tefe ko ganga ba comment ba yebi soti nga so la rapena ba cerveau monter ya poto lo kwa ba JC Kano les mystérieux aussi mutu lo kwa JP Panda autre 5 fois ballon d'or na Suisse batamo ba ta calme aussi papa GG Kalonda mais c'est ni akala pe kala na mais GG Kalonda lobi nini donc tela batunga na soana bango na poto donc na soana bazoba lo kwa bato soana bango te ba o sala buzoba olongo bilambo tike mutaka na TV ba obetelo ka maboko te mutu loka Enji Sukari pena fille ya disque tango yoka jiba boka pena libérer faute ko zala nani ba moni Enji Sukari mona mwasi ya mutabandundu ya mukuse la taille ne fait pas l'homme mais maye lebele na mutu
donc so tali makambo asali quoi mingi le bébé oyo ezala ngo TV mais indi sukar nde mwasi quoi. Voilà, Clarisse Plasma to pousa na mwa muke nga na salaki actualité musicale et puis ko yebisa ba yuma mususu internet ba loba et puis so boye ba raté. Nga na pesa sous conseil moko na ba journal fionto. Tala moni hein le yenge za ndeko douleur. Tokosa na te osala buzobo leki na TV ofinga kofi pona fere mais obosani ke outa na osoki na chokumuka ko yinda fere ayebi ne yote okomi kuna bakomi ko lo ba le petit mo afinga mo pa pona fere akima ke matade ke mibo mo te koza yuma OK matadi poani yelombe C7 yelombe C7 tokolanda tango ofingi kofi pour mutu lokola kofi atakutu na meli diamba ngo 50 boules jamais na finga kofi voilà jamais na finga kofi ni boma ngo ya nini ata fere ofinge poani na finga fere poani biso to yande pona tozwa actualité bango ba osala fere ya nga bimsa disque ba bimsa single ba embi nzembo bo mikolo la bola ndi ba mission na osali be mission et sili e continue ngo ba baza libanda ba sur occasion mona bango na kishasa te ba mona bango na bilili mais il ne pas dit que soko leki na TV o malodi tant on suppose finga kofi pona fere mais au lieu de 50 francs ya fere te fere ayebi yo te soko fanda na veni nini ayebi okutema na bota yo mais le oro ngo kudi anga biso ko be ngo makujo c'est na makujo c'est Poujos, olingo kudi yangana so lingo kudi ko m'attacher de presse le roi massa na pisha kimu à Kenya. Oh, le soldat de la presse na minute na Kenya ba photo bo mona on défilé na net bo moni on défilé na général de ça na cheli bango paru ya tango le babongo so ke pa ka bo se bulembi otunier ke pisha kimu azala attaché de presse no mutu no so yebi onke pisha kimu a part ki lisango à travers a pepona ka bo se na attaché de presse na mais on so kudi yangana makujo sango za nini boti ko kudi yangana pa ngana ba jamais ko nazala boya musicien mo pe misa ko lesa ngate ngana tanga musana nga pone na zwa sango na bango abimisi single misi nzembo na sai nini to lobeli yango so to luki musicien alobi fina na utaki boya na kenaki bo mais en tout cas façon to ko la musala o na ebité quoi mais nga penande na zo be nga na bonde libino na bona nga ba problème mon chodo de la presse eza liste et eza poussière et continue na liste té o ya kotia tembe renya biri zala na kwa na yo nga na bota ote na na Gloire Olanga bisinga bi pesa bango mbote na olela bango di Gloire Olanga za massa na ngai massa na ngai vraiment donc naza vraiment désolé na oyo komela ki malgré bilobela ya batu yo pende mususu mabeno yango wana okura koloba te bonga na mwana ngai dingwe te wa robeta po ye diku tatikane mamba bitumba ye de tika bitumba mamba bitumba so kacha ni tone na Kongo azori ni makasi o beta bato bat ba banga azate donc soki mta finga yeze éducation toujours na qui chronifion to ba finga biso donc somme ta finga fingai voilà merci beaucoup paroisse sinalenga to komina suka pesa ba mbote na batu na yo po ba JP Welo bazolanda bo sola kaka mo bosona ka moko ba JC Kanu Real de Madrid na Australie et puis na bosanité Papa Océan Olivier Mandela moninga ya Jerry Kobetox et puis c'est Mamayas motema ya Jansi Mayas Chico Longo Pointe Noire toya Pointe Noire toya na bozo ba spectacle à danger pesa ba mbote na ouais Jerry Kobetox na pesi mote la masala nga kombo e metaka na ebi ke o kama mais wana za makamna yo ngapela na makamna ngai na pesi Charlotte Mavinga mbote mama na Ephraim na kati ya Suisse na Zurich na pesi vie na nga JC Kanu malgré mais yoza awa quoi na pesi mon péché mignon na ebi ke to na lobi boye ba yanga de so balengi quoi obanga na bino te Tony Mulumba la Cape Town donc ma soleil a pena posé car mingi te bo mona penda ke place mo beta tour ba côté on ezana makasi ya Tony Mulumba donc attends ko talana nganga ko tunganga ezanga nga banga elote donc nga mamna lo bango na TV po nga za mupandisa ko na banga elote na pesi Belenge ma copine chérie Belenge ba motene bele na Paris wana na moni sous papa GG Kalonda papa bane bele ba motene bele suki na ngona suki wana Clarisse Plasma mochodo de la presse voilà tout le monde na voilà bokeba pour la ressource mutu pota $45,000 bokeba nga banga elote pe na okima te na la Sabino voilà merci beaucoup Totiki Clarisse Plasma leka na papa on est à Kinshasa toza na Kinshasa na Kitambo na mabele ya artiste belé o babima et belé vraiment to sali bino émission oyo actualité musicale sauf kaka ke équipe nationale boaba yuma di mabundi Qatar za yuma ponga Jerry Kobetox c'est jamais na rekota équipe nationale René Bir tika ko benga pe baleki na ngai po ba na deleki ya chroniquer zo na tcha na internet. Et puis bana vitesse ba kotanda ko langate ba kena pa mama sokola ngate ne ba fille na mino bozala bangwana ba kena sokola bango pour le loi bima bien le ba bimi le roi boti na butu keba
Ça c'est Jerry Kobetox. Alors merci beaucoup Tio Moulouba cher. Na oki lobi ozala nyongo belé ozo bato somba car benin. Longolanga muta makolo et osala bien Patrick Matondo les États-Unis na peso ba mote belé Patrick Matondo bo mesala na ye et puis bozé belé merci beaucoup Parou. Merci beaucoup. Mais bateau na lo ba likambo yo. Bateau bozo déranger Vincent zakane moi na malamu. Bateau boko tout les ande ba biso yo. On a tellement na caméra na fini mutu bien. Pour j'ai l'art de parler. Pour et le big Clarisse Plasma. So fini nga na fini pose éducation to okuta na internet. Bo tito arabi so te bolo ba na biso te ba fini j'ai na TV c'est là que fini na radio. Jamais. Quant à moi je vous dis bye. On se retrouve dans l'émission Roya, les actualités musicales na Pesibino, Jibem Pia na Papa Chéri en Afrique du Sud, ou Ranson na Bandundu, Kabose Boulembi na Kenya, et musique na Soye Mata Makasi. Bah voyager Makasi. Merci beaucoup Parou. Tout dans l'émission Roya. Bye, ciao. Bana Congo, Bana Poto, Bolanda Elengi na Biso TV, avec Jerry Kobetox. Elengi na Biso TV. Elengi na Biso TV avec Jerry Kobetox, il n'y a pas de deal. Vous savez que n'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jerry Kobetox, tiens,